Mama balandi banso ya manaka ya Canal Congo Television to pesi bino mbote ngonga na biso ebele mi to pesa no basango olokota la Lingala sango moko mwalelo to fongola yango na ngambo ya VPMP ministre ya defense pendant ko yebisa mino te mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo akendaki kuna na Bunia na mosala mwa ye azali na yango to landa bulebo sango ne lobeli ya Florin Bengato kalukuli Bunia engumba mokonzi etuka ya Ituri eyambaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice premier ministre ministre ya defense nationale pe ancien combattant kokitana ye ya mpepo mapinga maekolo mayambaki ye na lolenge loye na nsima Jean-Pierre Bemba Gombo akotika libanda ya mpepo pe ya kokoma esika likita libongisa maki elongo na bakambi ya etuka ya Ituri awa mapinga maekolo makopesa losako na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo na nsima akokota na ndako ye bongisa maki mpona masolo elongo na bakambi ya etuka ya Ituri na ntango azwaki maloba Jean-Pierre Bemba Gombo abete kilokole na ntina ya makambo mabe ma mazali kosalema na Ituri wapi boko bana mboka ba mipesi na musala ya kokata bomo ya baninga na bango bato yokandenge ya lobaki groupe communautaire nyoso parce que je pense que kimia et que kosala mate katina ba groupe armé soki ba communauté bazali impliqué te n'est-ce pas Toyoki makamo ebele koswa likaki et c'est pas la première fois que nayoki yango 23 ans après mbula tukumi bale na misato tozali kozonga lisusu awa na Bunia wana koloba lisusu les mêmes problèmes on nayokaki déjà na mars 2001 bozo boma bato gratuitement c'est bozo commettre un des péchés un des bozo violer un des commandements un parmi les 10 commandements au zapatiki la bible te kosala prière awa Je crois à Montonio, surtout à Sambelaka. Makabo, ils ont les cas. Ah ouais, vraiment, ils ont les cas. Je ne peux pas comprendre ça. Je ne peux pas comprendre le quoi là. Que respect à moto. Bozan en moto. Respect à vie à moto. Bunende Bokreye, bateau bazan à Mokilio était. Ça vous appartient pas? Ils ont les locaux, ils ont appartenu à Nzambe. Mais Bozo Bomango, comme si Bunende Bakolo y a Mokilio. Alors, en tant que gouvernement, autorité au Nzambe, PCBISO, na Mokilio Oyo. On ne peut pas assister, on ne peut pas être complice na makambo ezoleka awa. C'est-à-dire que soki toyoki, que moto asali mabe abomi moninga et que buso l'état to tikin dene wana, c'est-à-dire que un jour aussi tu te rendre compte avant tout na bino mais yo ozoki bokondo. Ozaki na pouvoir ya ko stopper biloko wana. O stopper ngote pona ni. Ba otu na biso, ba otu na pe biso. Et ça je vous dis soki eloko wana Ezo salama, nalobaki awa to na le kaki awa poso ya liboso, biloko tokosi sango degré ou de force. Bolinga te e konsalama lisusu. Lokole ya kongo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bandeko basenge koyeba te mokomo mosala moko mozali koya ekozala bongo mapone mpona kopona moyangeli ya sika enguma mokonzi Kinshasa elongo na molandi mwa ye tolanda bolebwa sango wuta mokomo alobi moleki molulu mwa ponangai mosilaki kobanda na nte ya ndako ya bantoma bayike na ekolo Congo Democratique mpo ya koluka bandani bakokitana na bayangeli na bituka biyike nzoka nde na enguma mokonzi Kinshasa onte ya bandeko ya Union Sacrée de la Nation basilaki kopesa bakombo ya bato babale mpo ya kowela bibonga biyebi bale ndakisa ebonga ya kozala lokola moyangeli enguma mokonzi Kinshasa pe molani mwa ye okati ya bato bana ezali bongo mopesi kombo na ngambo ya linguma politike ebengami Union pour la Démocratie et le Progrès Social UDPS bayeba pesaki kombo ya mwana mboka Daniel Bumba eya kozala lokola moyangeli ya sika ya enguma mokonzi Kinshasa okati ya linguma ya politike ebengami Mouvement de Libération du Congo MLC bango bapesaki kombo ya mwana mboka Edi Yeli Molangi eyeba na mboka babengaka ye papa social ona babengi tike gagnant ya Union Sacrée de la Nation
tobanzi ete moko mwa mosala moko mozali koya ekozala penza mamekani mama longa nzambi tokoyeba nani akokitana na mwana mboka jantiningo bilambaka lokola moyangeli ya sikengo mwa mokonzi Kinshasa pe molandi waye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toti kala sena sangwe tali bongo maponomi pona kopona bayangeli ya sika bituko pona koyebisa amino tene kuka ya Equateur mampinga pipili bende maponomi mana makosala malisusu moko mwa musala moko mozali koyate bakambi baseni bapusi yango tolanda bolebwa sa motoka likolo. Linaka ya bandeko ya Commission électorale nationale indépendance ni etalicité na ituka Equateur mambinga pipili bende maponomi ya kopona moyangeli ya sika ekosala malisusu te moko mwa musala moko mozali koya moko mwa lundi 29 avril 2024 pona kotia nyonso na alima sika tokundula bino te bakambi ya seni batalisi ete maponomi mana makosala ma moko mwa sambo sanza ya mitano mululu mwaponanga ponanga onte ya bantoma bantoma etuka mei ekobanda moko mwa mine kino kosukisa moko mwa mitano pona kopema moke na tina kosala maponomi mana po ya kopona mokambi ya sika etuka ena ona akokitana mwana mboka bobo boluku bolumbu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bosengo koyebate kolandisama ya plainte eye kolo Congo Democratic ni pensa Kinshasa efundi bandeko ya entreprise eye babengi eye salaka bongo ba telefone ya iPhone kosoma makele na ekolo Rwanda epa ya Paul Kagame na lolenge elongo banitende tini bapandisango babeta lokole tolanda bolebwa sango. Paul Kagame azali moteki monene ya ba minere tope makele ya makila eye witaka na ekolo Congo Democratique mingi penza omonye mwa ekolo Congo Democratique likabulina emonisami penza polele na balukiluki tope baye bazali lokola ba nzengeneki na makambo mana baye batalisaki na bolukiluki ete makele eye yoko kompani ekolo ya Amerika eye babengi Apple tope pom eye salaka telephone babengi iPhone pe Macintosh bango bazali ba somi minene ya minere to pe makele eye utaka nikolo Congo Democratique nzele longo banite e pa ya Paul Kagame ndakisa makele babengi cobalt na coltan tika tokundula bino te mikolo mileki batomboki ya M23 bakimbisaki misisa na bango na yoko territoire ya monyelo mwa ekolo Congo Democratique po ya kopesa nzela na mokambi ekolo Rwanda te ayeba kopunza pe koyiba makele ena ezwa mikuna na tina koteka yango pe kokotisa misolo miyike na mboka yazali kokamba. Ya solo toliki ete bakambi ekolo Congo Democratique bako kembisa mobeko moye motali penza likambo ya koteka makele eye zali kaka na ekolo Congo Democratique na tina te soki bamoni yango nesika mosusu balandela moto moye ateki yango pe toliki ete bofunda mitope plainte eye Kinshasa esili kon kufunda entreprise ya Amerika eye sombaka makele ana ekokende kino na suka na tina te Paul Kagame eba kozongisa mosolo mo na nzambi mosolo moye ekoki kokela misala pe biloko bya ndenge na ndenge po ete ekolo Congo Democratique ekende se liboso toliki ete bosembo ya solo ekosalama na likambolina po ete biloko bina bizali ya bana ekolo Congo Democratique baye bazali konyoka mabutu na moyi mingi mpenza omonye mwa ekolo basi kozoma makasi koboma batu na tina makele na bango moko lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Boko mbena sango ya biso moko mwa lelo bandeko batali pona koyebisa bino te Maurice Likuo azaki na masolo elongo na bapandisango ya Journal TV ekole ya Congo tolanda maye alobaki toka bolebwa sango. Moko wa bato bayeba yebaki sekele ya Israel ki onte ya lesukulu le yenkondo Maréchal Mobutu Sese Seko asalaka omokolo mwa tukumi bale na mine sanza ya mine mobu ya nkoto moko kama libwa na tuko libwa mwana mboka Maurice Likuo Bolangala abeti lisolo yango na lolenge loye. Comme c'était moi qui était chargé ya kosa l'organisation ya cérémonie yo wana j'étais tenu na secret mais mi na libongo ya sele na 5h45
Monsieur Kyo Sunkema, le conseiller spécial, il y a mon casala qui discours, il y a un moni gravité, même il y a problème. Azala qui même était, ton komika kaboyba a démarré Moutoukanaye, a zongi na yendako. La même chose, Boto fait aussi le secrétaire Steno Dactylo, a démarré pe Moutoukanaye, a kamatika ka discours a pesi yango na officier d'ordonnance. Bon, na suivi instruction. Pour na organiser cérémonie, yoana. Ambassadeur Bokata aye akomi akutinga na PCP instruction yoana. C'est à partir de l'année na zoki instruction na yebisi pe ambassadeur Bokata qui à partir de cette cérémonie qu'a présenté le sous maréchal président fondateur du MPR était pour introduire directement kaka excellence monsieur le président même makambo citoyen zalite. Alors na zipe instruction na zoki wana. N'instruit le colonel Mbele qui était le commandant Yabansek, c'est-à-dire bataillon honneur et sécurité, n'a pas essayé d'instruction. N'a l'obi bon, tant que maréchal à Kokota, Motomoussou a co-introduire, il était moi-même, je vais l'introduire, parce que notre Babendaye, président fondateur du MPR, n'a co-présenté directement président de la République. Et puis, je te ferai signe, ce qui, cérémonie est commune à Souka, tant que ça l'éclairant, fermer les bancs au Québec à hymne national, mais ce qui n'a pas le signe comme mécaté que au Québec à Djalelo. Donc c'était comme ça. Nous avons candé pour un pisseur et maréchal Mobutu, c'est quoi Tangisa qui m'occupe Mwango, Maurice Likou, Alimbola qui yango na Kolobaka été. Puisque mon cannabis au biloba loba il est qui trop, surtout à cette époque-là, avec les amis que nous connaissons. Ayebi comment est-ce que vous diabolisez Batu? Mobutu, avant même que Alela, Abimisa Mainamisu, Nakati a cérémonie Yohan. Le Kola na yebi si yo, il y a de ces dessous-là, je ne peux pas entrer en profondeur dans Ngore émission na Yuezali, ni Nyoyo. Il savait déjà que discours na ye, na cheminement ya situation Yohan, a dit même où yoto ko vivre yango lelo. Autant qu'on vivre yango lelo. Bon, disons pas na bino basusu bo comme on a yango, c'est un événement. Mais pas na motuloko la ngai na baningo yo mosusu, c'est pas na biso ezali non événement parce qu'on était déjà au courant. Il y a complot mobimbo yo wana et dont le maréchal Sokomoni Azalaki lâché par les Américains et puis na monde occidental. Conséquence na yango to ko vivre yango. Oyo bino boko mona wana même bantre ya ba fidèle ba nini même ba situation yo wana ya ba Kagame. Je crois que l'autre émission là je vous avais dit que maréchal Izala qui a koufa même na bombardement y avion ya Falcon wana ya Biarimana parce que c'était prévu que ba boma bango misato. Je vous avais dit. Bon, ce sont des choses qu'on ne peut pas entrer en détail puisqu'il s'agit d'une petite émission, mais on comprend, il y a les là qui, parce qu'ils voyaient déjà l'avenir, il y a un beau cannabis, et du fait que, à Tiki Yango, nani Nyoyo, a ébaki que c'est la catastrophe. Didier et Kabila Litenge, à sa qui m'obembo, au Liban, à un beau capon à cause de la Mikolomie, et Nicolo Congo, démocratique, tout le monde, à Florin Bengaboule, Wassango, Tokalokoli. Sima ya kulekisa mikolo libanda ya mboka pona kozali salisi mokambi ya Grand Equateur a marche pe bio na bio mwana mboka Didier Kabila Litenge mokonzo mwetontu asira ki kozonga na République Démocratique du Congo menge penza na ngumba mokonze Kinshasa Tarantina apesa ki lokumu epai na nkolo oyaleka ki na kotia loboko terisere siri ya nzoto na yele kamala mpenza peya kukakoza makoki ya kuzonga na mboka ya bankoko baye. Na boye, bapandi sangu ya lokole ya Congo, na kati ya Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa, basimba kili bakuli yango, mpo ya koyamba, mokambi ya bio na bio, pe Grand Equateur a marge, Didier Kabila Litenge, nantila ya loyembo, pe na mabina oyo.
ya solo ngandu na ngandu na libongo na ye tokanisi te bozongi ya Didier Kabila litenge mokonzo mwetontu nengumba mokonzi ya Kinshasa akolekana kuzongi na misrami ya ye pebana ya Kinshasa bako yoka lesusu nulaka ya ngandu na libongo na ye Didier e Kabila litenge mokonzo mwetontu lukole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sangu etali bongo transport bandeko batali bosengo kubate bapani sango bameki komanyula pona karbia eye bapesaka batambusi ya mutu kwa babengi transco na ekolo kongo demokratiki mingi pezali ngumba mokonzi Kinshasa tolanda yango na bilili biete okalukuli Transco ezali kompani ya leta oyo ezali kosunga bana mboka pona kotambola malamu penza na mituka na République démocratique du Congo. Kasiri kambu ya kokamwa ezali te kompani oyo soki leta kofungola miso te malembe ezali kokendela ngambo na kokufa. Na nzela ya bilili biye bozali komona ndenge nini sofele ye moko azali kokamata carburant pe azali kotia na kati ya réservoir. Loko la moto ya Kadhafi, yoka lo kito. Eh mboke, talamuni gane pa yoko tala ya. Papa ka bonga yoko tala ya penza. Ndenge wache pa karbe na maboko. Na maboko. Kanti. Likambo ya kokamwa, ya pasi pe mawa okondi matete, na kati ya République démocratique du Congo, makambo ya boye kokiko salema. Société ya l'État, ce qui est komi boye, Bongo ya ba privé koza la penza ndenge nini. Tokane site ministère ya transport et voie de communication. Yekole kana kota la penza li kambo yango malamu penza. Awa petalu ya carburant ezale se komata. Tokosuke payi wapi na mboka oyo. Tokosuki sa sangabiso moko mwalelo na sangwe tali bongo nzela na etuka ya Kasai mingi penza ya Kasai central pona utala. Nzela eye zwami na etuka e na lwenge ya zae kobe bato landa vule wasangu. Na bilili bie, toka lukoni. Tozali awa na etuka ya Kasai central na République démocratique du Congo. Balabala oyo bozali komona, esunga kabandeko ebele penza mpo ya kobe misabiloko. Biye bizari ko leisa bani ya République démocratique du Congo. Kasi kotala ndenge balabala yango ezali, ezali likambo ya mpasi mpe mawa. Nzela ebeba, potopoto etonda, mituka ezalaka na kpokoso penza mpona koleka awa, zambi nzela ezali malamu te. Kasi bosengeri koyeba te, société arabe contractant, oya ganya ki marche mpona kosala misala oyo, si mana mibu misato. Ata eloko moko ya malonga esale mate kaka ndenge bilili bizali kolakisa. Nzela ezali mabe penza. Ata bapanzi sango bayeba kitaki nesika yango. Bakokaki kosala mosala na bango malamu penza te zambi. Makoki ya kotambola mosika ezali kite. Nzela eleki mabe. Bana ya Kasai central. Babwa kimbele paya tata mokonzi w'ekolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Oyo bango baponaki pona kokamba ekolo te yaleka kotala likambo ya balabala oyo zambi ezali mabe mpenza. Bisike bele kati na Congo démocratique, bato bazali komona mpasi mpe kozanga biloko ya kolia zambi, esika biloko ezali nzela ya kobimisa yango na mboka ya mondele ezali te. Soki bakondi ya mboka, bakofungola miso pe bakotala banani, bakoki kopesa ba marche pona kosala misala kati na Congo. Makambo ya boye ekolekana kosila pe bana ya Congo démocratique bakosepela na mboka na bango. Na sango bandeko balandi nde suki simanso tolengelaki mpona bino mokomwa lelo soki kasi soki bozwaki biso malamu epai wapi bozwami bobwaka maboko ya mbe epai ya Christian Banzolo, Olivier Longwango pe Fabrice Ngudi basango lelo ekambamaki na Journal TV ekole ya Congo na komo na bango banso antome bino bolandi malamu ya manaka ya kana Congo television botika malamu tokutani bongo mikolo mizai koya soki Yesu azongi te.